ozwi meme wana un projet quelque ya Afrique oyo soki otali bango na nani moto abomi bato omonaka nako projet Afrique abomaka mingi par rapport ba mindele. Génération na biso to se souvenir te epai towuta, epai tozali, balongo na biso tozoba koloba yango te. Sikoyo génération oyo koya tokozala ndenge nini soki tokobunga? Beaucoup d'entre nous bayebi histoire ya famille na bango te. Soki biso oyeba ko betaka histoire ya famille na bino, ayebi yango te. Owutaka wawuta wapi, bango na bino banani, bo ayebi yango te. C'est très grave. Avoir une parcelle à Kinshasa n'est plus un luxe. Grâce au service de FHP, devenez propriétaire d'une parcelle achetable en 4 tranches, c'est-à-dire 20 sur 20 à crédit pour une totalité de 2500 $. Voilà, comment propriétaire elongo na bandeko ya FHP na service oyo basali bandeko nyonso oyo bayebi Nsele, bayebi Maluku, juste kaka na entrée ya docteur Muyembe, esika wapi bapesi occasion na bandeko nyonso ke bakoka kozwa baterrain à crédit, hein. Bosala yango vraiment na lombango parce que mokili toyebi te lobi. Bozomona un peu babisika na bisika tolakisaka bino, babipai oyo ezalaki, ezalaka bazamba, ezalaki bazamba, tozalaki konégliger, mais lelo bino moko boyebi comment te tozokoma. Seul mabele ekitaka valeur te et se multipliera toujours, c'est-à-dire que eza eloko ya motuya ya kozwa. Pour procéder, hâtez-vous en contactant le plus 243 82 161 72 ou le plus 243 85 21 43 344. Réservez vos visites et ouvrez vos dossiers en toute tranquillité. La terre Congo au Congo. C'est encore un réel plaisir ya koyeba ete bozali tellement ebele na mokili mobimba ya kolanda biso, ndenge Koki Pulu alobaka, plus ou moins 510 millions de kilomètres carrés. Napesi bino en tout cas mbote mingi mpona marque ya confiance oyo bosala biso, mpe matondo mingi bongo na bandeko nyonso, en tout cas bandeko nyonso barejoindre biso mpe bandeko nyonso balandaka biso déjà. Boye namoni Mbuta Kimpia Tuki Pekapeka elongo na libota mobimba oyo bazolanda biso, mpe matondo mingi na bandeko nyonso bapartageaka bavideo na biso. Matondo mingi bongo na mamo Neli, mamo Neli Mokela. Matondo mingi bongo na mamo Bibi Sheunu bazolanda biso, mpe matondo mingi na Tosha Mvumbi le boursier azolanda mpe biso. Lelo encore tozongi na ndeko moko oyo alekaka déjà na plateau na biso ya Sous la Lumière. Lelo tozongi na ye mpo tolobela nini? Lelo en tout cas tozolobela beaucoup plus likambo oyo etali balangue, e posa na biso ezali ete bandeko nyonso balandaka biso face ya bamituna na bino, basuggestion mpe baproposition oyo bopesaki biso. Nde boye tolobaki tobenga bongo ne Ngunza Congo mpo alobela biso na ntina oyo etali koyeba baminoko oyo ya biso, parce que bangunza ebele, bambuta ebele, bamfumu to mpe bahomme spirituel bazo insiste koloba ete esengeli na biso toyeba bongo balangue na biso. Alors tokoyeba yango, oui, mais c'est pourquoi au fait, et toyeba connotation spirituelle nango eza nini. Voilà pourquoi, avant que to introduire invité na biso oyo tokoswala na ye bongo na nzela ya Singapour, azwami bongo na mboka ya Angola, nasengi en tout cas na bandeko nyonso bosabonner massivement soki nano esalami te, mpe to partager en tout cas bavideo. Yenge kieno, mbuta mutu. Ngita ngita, kiambu tekeno, kiambu tekelo, mbuta muntu. Boni mbuta, boni baactivité, boni Angola, eza malamu? Tozali kokoba toli na ngolu ya Tata Nzambe mokili nyonso. Angola oyo tobengi Kongo dia Ntotila eza nango malamu vraiment, tozali ya biso malamu, kimia mpenza ezali. Ah, ok. Ekimi ezali. Ok. Ok, matondo mingi mbuta muntu, tosepeli ndenge kimia ezali. En tout cas lelo toza na posa toyeba importance ya koyeba balangue na biso, parce que kolanda bino beaucoup plus bozo insister que esengeli na bana nyonso ya Kama mpe bana nyonso ya Congo bayeba balangue na bango. Alors toza mposa toyeba importance nango, eza ntina ya koyeba balangue na biso eza vraiment nini sur le plan physique mais aussi sur le plan spirituel? Matondo mingi mpona motuna, ndeko journaliste. Matondo, tosepeli mingi mpona motuna oyo. Vraiment ezali motuna malamu po koyeba importance ya balangue na biso. oui oui Ezali vraiment question moko boye koaborder, thème moko boye malamu po toyebisa na bandeko balandi émission Sur la lumière, basosola ki balangue na biso ezali très important et très important. Ezali bobiso, ezali connaissance na biso, ezali oyo existence na biso. Lelo oyo na mokili oyo tozali, balobi boye ke un peuple qui ne connaît pas sa langue, c'est un peuple qui n'existe pas. Un peuple qui ne connaît pas sa valeur spirituelle, ses morales traditionnelles, c'est un peuple qui n'existe pas. La langue ezali âme d'un peuple. La langue ezali philosophie d'un peuple. Pour bino bo se connecter vers le monde spirituel, pour comprendre mayele ya mokili, po boyeba nde kotanga mokili ezokende ndenge nini, po bozala ete elongo na bazancêtre na bino na Nzambe oyo asali mokili, il faudrait ke boyeba balangue na bino. Balangue na bino yango boyebi mayele ekowuta mpo baloba, po bokela, mpo boavance, bokende liboso. Mfumu Kimbangu alobaka nini? Oyo tobalandi prophétie na Mbanza Nsanda, alobaki ke bobosana minoko na bino te, yango bokoyebela bonzambe à partir ya minoko na bino. Mais mpo nalobaka bongo, mpo bonzambe na biso, boyebi na biso en tant que tozali bahumain, peuple moyindo, esengeli toyeba minoko na biso. Minoko na biso yango ezali bavaleur na biso, yango ezali existence na biso, parce que moto oyo ayebi koloba langue na ye te, aza azoko moto moko azokoexiste te. Oza koexiste te malgré tu vis, ozo kolia, ozo kotambola, otala mituka, so oyebi koloba langue na yo te, oza moto moko boye oza perdu, ozali sans repère. Yango wana ke la langue ezali très très important. Mondele azali zoba te. Ntango ayaki kokolonize biso awa, mpo na nini aimpose biso bayindo tolobaka langue en premier, langue na ye? Tokomisi yango langue nationale, tolobaka yango ti na babiro, tolobaka yango ti na kati ya assemblée, bapoliticien na biso langue boye. Yango omoni bamboka na biso ezokobonga te, mpo tozoyeba te makambo tozosala. Tozosala makambo le contraire, parce que biso mpo tobonga, biso mpo toévolue, mpo tokende liboso, mpo tolonga na boloko tozali, esengeli il faut toloba balangue oyo baesprit oyo basima bia biso, oyo bayebi mayele oyo baza bango. Il faut tozala en contact na bango, faut to elongo. Mais mpo tozala elongo na mécanisme, il faut toyeba langue. Voilà pourquoi lelo oyo bakonzi, soki bazolanda émission oyo, esengeli il faut toloba balangue na biso ti na kati ya assemblée, afin que baesprit terrestre na biso esimba be na biso, mpo tozala na bango elongo, bainspire biso une bonne politique oyo bakolo biso basalelaka, afin que to avance. Mais soki toza kokanisa kaka noko, soki olobi français malamu, soki olobi anglais malamu, yango omoni ke yo ozali motu mayele, yango omoni ke te mboka eza koavance, babandi ke tozosala erreur, tozosala erreur makasi. Yango omoni toza koavance te. Donc la langue, c'est une culture d'un peuple. La langue, c'est le savoir d'un peuple. La langue ezali poumon ya peuple. Peuple oyo abosani langue na ye azali peuple oyo aza koexiste te, aza peuple oyo aza prêt à disparaître. Matono mingi. Matono mingi, mbuta muntu. Nalandi yo na bokebi. Olobi peuple oyo abosani langue na ye azali peuple oyo aza voué ya kodisparaître. Maintenant, face ya problématique oyo toza nango actuellement, totangaka bongo na balangue ya bapaya, je cite, totangaka na français, mais aussi na baekole mosusu batangisaka bana mpe na anglais, et constitution na biso eza na français. Bateyi oyo balekaka na bamangomba bateyaka beaucoup plus na français. Maintenant, face à problématique oyo, esengeli na biso tosala vraiment nini d'une manière concrète? Parce que balangue yango ozoloba wana mpe, ebele ya bato bayebi yango te. Sikoyo fo basala ndenge nini? Matondo mingi, ndeko journaliste na to matondo sur la lumière, émission kitoko. Nalobi boye, omoni mpo baloba boye, biso na Kongo toloba boye: watakuba otifutikisa na mbambo nzela. Donc elingi oloba boye, soki obeti libaku, il faut zonga na ebandeli mpo comprendre nzela nini okokende. Ozolanda, ezali sese oyo napesi. Elingi koloba boye, biso nete nako revenir sur la question de l'indépendance. Tolobaka no que indépendance, 62 indépendance, tobina olipanda, tozwi kobina, mais en réalité toza toyaka bazoba, parce que toza kocomprendre eloko tozosala, parce que baintellectuel toza na bango, batanga mingi, bana badoctorat oyo basinventana doctorat, batanga, baloba lopoto ebele. Soki otuni ke no, que signifie être indépendant, nabanzi ke no ke akodécortiquer yango. Mais quand tu penses sur la réalité nationale, sur la réalité territoriale oyo ya biso, bapays na biso, okomona ke no que nous ne sommes pas indépendants. Ce sont des indépendances simulacres, ya lokuta, utopie ya lokuta. Ozolanda, oyo balobaka noke un peuple indépendant, ozwi indépendant, cela veut dire que ntango avo mondele ayaka, akutaka biso toya koloba français te, système scolarisation oyo tozosala lelo oyo ezalaki ya biso te, même bakombo oyo tozwaka eza ya biso te. Donc tout a été donné par l'homme blanc. Bozomona, oyo ya biso tobosana. Mais pour que tozwa une bonne direction, faut tosala ndenge nini? Il faut tozongela bavaleur culturelle, bavaleur spirituelle, bavaleur oyo ya biso, afin que toyeba nini tokosala po tokende liboso. Ozolanda, ndenge olobi ke no ke batangisaka bana français, batiaka na bango bana français nyonso, fozoloka pato. Mais oui, c'est normal, puisque mondele ayi kopesa biso comme on appelle un disque dur, c'est-à-dire c'est un système oyo mondele asala. Matière oyo otanga, otanga baclasse oyo nyonso, otanga ebandeli ti kote osukisi. Mwana mpe okobota kaka yango mpe akotanga ti kote akosukisa mpe par rapport ya niveau na ye. Soki amoni akoki ti akende ti na bauniversité mpe kaka ye. Donc ezali système planifié, ça ne change pas. Donc mondele ayebaki noke ntango apesi mo système wana, c'est-à-dire, cela veut dire que noke so okomi certaine étape, ostagner, oavance susu te. Lobilobi okoluka mosala, po yebi ke noke so atangi awa, so asukisi awa, aluka mosala. Mosala fana pose bacondition boye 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 boye. Donc on est toujours dans un système que non, on ne pouvait, nous ne pouvons pas évoluer, tokokende liboso te. Voilà pourquoi donc yango komona même na soki olandi na bapays na biso, omonaka no centre culturel française, mais nga na mona te centre culturel Congo ou centre culturel oyo kuna bayinga bato lingala, ezalaka te. Mais centre culturel français, mais culturel oyo ezali culture. Soki mwana ke kuna akona culturel ya mindele ti ntango moto azotangisa moyindo, cela veut dire quoi? Aza kotangisa mpo omiyina yo moko, po omiyina yo moko, oyeba te oyo ebowami na nsama, polinga mboka na yo te, polinga mpe ndeko na yo te. Voilà la mission de l'homme blanc: pour vous diviser, c'est-à-dire pour vous faire haïr vous-même. Donc yango wana lelo. Ouais, vous pouvez continuer. Donc yango wana omoni ke to biso, il faut to comprendre que non, ke tokosala nini, c'est-à-dire que place nini oyo tokobandela po to évoluer. C'est comme bandeko mosusu nete bachinois, tomonaka nete baarabe bazali, tokomona bajaponais, tokomona baindien. Okomona bato wana batanga na minoko na bango, baza na culture na écriture na bango, baza système scolarisation na bango oyo n'a rien à voir avec l'Occident, n'a rien à voir avec les Français, baanglais, n'a rien à voir. Et voilà pourquoi ils évoluent. Yango omoni bana mayele ebele et c'est un peuple souverain. Mais soki omoni Afrique, tokoloba te ke non, ke Afrique c'est un peuple souverain. Non, c'est faux. Toza peuple souverain te, parce que tout ce que oyo tosalaka eza mondele. Écriture eza oyo bakoma koma tout tout ya mondele. Français oyo tolobaka, mondele. Système scolarisation ya mondele ti. Politique oyo tozelaka, mondele. Système économique ya mondele ti. Elateli na biso ki mondele ti. Donc, c'est-à-dire que non, que on nous avait créé, dans colonisation, c'est-à-dire qu'on a créé l'homme blanc, on a donné un système, un mode de vie. Yango oyo a créé mode de vie, voilà que il est notre maître. Voilà pourquoi azali na esengo mingi ya koboma biso, aza esengo mingi ya kosala nyonso oyo alingi, puisque ayebi ke na créa bango, baza ba humain de seconde catégorie. Voilà. L'homme noir n'a plus de respect au monde, puisque alingi avaloriser oyo aye te. Ozolanda, Merci mingi. Matondo mingi mbuta muntu, matondo mingi na bandeko nyonso balanda biso. Boye nalingi nafungola na parenthèse moko par rapport ya Afrique. Bandeko ebele babenga, balobi: "Papa Matondo, mbuta Matondo, toza na mposa tozwa éclaircissement", parce que bamisusu balobi continent oyo esengeli babenga yango bongo Alkebulan, bamisusu balobi esengeli babenga yango Afrique, bamisusu balobi esengeli babenga yango Kama. Et donc tout ça ezocréer un peu moins confusion na kati ya bato. Bino lokola balakisi bino, étant que de guide bangunza, donnez-nous en fait une précision par rapport ya Afrique yango. Faut tobenga yango kaka Afrique to mpe ndenge babenga yango Afrique wana eza mabe? Omoni, ndeko journaliste, eza biloko mosusu soki totali yango, eza nango badistraction. Le vrai problème de l'homme africain, ce n'est pas kobenga Afrique, ce n'est pas kobenga kombo otangi wana na bandi. Le problème n'est pas là. Le vrai problème, que africain esengeli aluka une vraie identité na ye. Omoni, soki ozwi vraie identité na yo, yango sikoyo nyonso wana ekolonga nango na pete. Nyonso wana ekolonga yango na pete. Ozolanda? Donc o te fala babenga yango non, wana eza badistraction. Le vrai problème, il faudrait que l'Afrique azwa conscience, azwa conscience, c'est-à-dire que à se retourner vers ses ancêtres, asenga, alela banso, bakolakisa ye nzela nini tokoko kocheminer mpo biso tobonga, mpo tolongwa na bowumbu oyo tozali. C'est ça la vraie question qui se pose, parce que bankolo na biso nde baza bongo, bana mayele mingi. Baza na mbuta moko wana apesaki témoignage kala mingi te. Tosambelaka mbuta wana, azalaki motu moko te tia kosala kutu te ya moko na mondele danger boyeboye. Mondele asala ko basala nini na makambo oyo akomi kokutana nango, akomobaka noke vraiment ye moko abandi kolela. Nga ozolela nini? Alobi ke banda na tobandi kosambela, tosalaka baseremoni pa nyonso wana, papa papa, alobi ke nazomona bazolakisa nga mathématique moko boye, c'est-à-dire ke bazolakisa nga science moko boye oyo nazo comprendre nga, namona te. Mais c'est un intellectuel, atanga mpe mingi, aya mpe na connaissance avancée po oyo ya mindele batangisaka oyo toyebi biso nyonso, toyebi yango. Ngolotangisa yo, c'est-à-dire ke biloko moko oyo namona te, bapesi baformule oyo ezali ke nini ekokosala, ndenge ekokosala groupe électrogène. Ce n'est pas la qualité l'homme qui avait créé, non. Balakisi ke système mosusu oyo ekokosala groupe électrogène, mais malheureusement formule wana asimba yango te. Balakisi bamathématique, balakisi science oyo kola bibi, balakisi ye pelele kotala comment faut-il que noko po koasali na mode de création, tala kosala tu boyeboye. Balakisi mpe na moni, mais lola ntongo mingi efase na motu, motu ezolekela ye, abi ke vraiment ezolekela bi. Mais oui, baso bana kosala tebe mingi, bamonaka na bakongo basala eloko te, bayebi eloko te. Non, attention, l'homme blanc nous a menti, parce que la colonisation a commencé peut-être, je peux dire, en 1482. Ce qu'on ça fait beaucoup de siècles. Donc, pour se souvenir, makambo kala bafaka nini, eza pasi. Omona, donc l'homme africain était plus avancé que l'homme blanc. Même quand on voit l'Égypte antique, soki tokoti na mbanza kongo, l'homme Congo, omoni, donc bakomonkulu na biso balaka très avancé, bayebaka technologie très avancé, tout et tout. Mais parce qu'il y a eu la colonisation, biloko ebali kopanza yango, bazwi bana, batie bango makovo, bakotangisa yango, bakotangisa bamiyina, bakomisi yango bazoba. Bozoba wana oyo maboko maboko transmettre yango en génération génération. Ti lelo wana toza kati ya bozoba, na kati ya lokuta mondele akosa biso. Voilà, balokuta te bavanda mitu na biso, tokomonaka noko mondele a danger, mondele asala nini, mais parce que oyebi te, ça fait des siècles. Donc eza makambo alobi te, lelo te, lobi te. Ata bato makambo eleka, même peut-être dans 20 ans, 25, on se souvient, on se mosusu babosanaka, mais combien de fois oyo eleki, ça fait des siècles. Donc eza pasi. Donc yango wana, ndeko Matono, vraiment tokoba toluka nzela ya bankolo na biso. Yango ezali source oyo tokoko kobika. Toluka nzela ya bakoko na biso, ndenge olobi, Nengunza Congo. Me nazali na motuna moko. Motuna ezali ete mundele, ndenge bozokonda nde wana tozoyoka, mundele a créé baindustrie, aindustrialiser biloko na ye mpo aproduire en grande quantité. Lelo tomoni acréa baindustrie mpo baproduire en grande quantité babible, bacoran, balivre na bango nyonso wana, et puis mpo bavendre histoire to mpe culture na bango à l'échelle internationale. Maintenant, na ngambo ya biso, quels sont les projets bozopréparer kosala nini? Po ba message oyo bozoloba, je ne sais pas s'il y a aussi des écrits, et s'il y a des écrits, comment bozo penser koindustrialiser yango mpo message ekomela bana nyonso ya Congo? Matolo mingi, mbuta muntu. Omoni, ata mondele oyo ozoyebela baindustrie asala, est-ce que koyebisanga ke no ke ntango mondele ayaka na bi 400, ayaka na baindustrie? Est-ce makambo tozomona oyo lelo oyo, ndenge aza kosala bainvention na ye, na ntango akala ezalaka te? Les choses évoluent au fil du temps. Noir azalaki déjà taquiné à partir de 1482. Noir a changé nature oyo akoma na nature oyo eza ye te. Donc du coup, il faut koma mowumba bato mosusu. Comment ça fait que tu peux expliquer non que moto aza na kati ya boloko, aza kati ya bowumbu? Ese moto akoko avancer, akoko évoluer? C'est comme si bazwi bakangi na kati ya boloko, obimaka te. Okoévoluer ndenge nini? Okoévoluer te parce que tu es en prison. Donc ça veut dire que oza na accès te mpo omiyeba oyo ozali, oza na accès mpo oyeba mayele oyo Nzambe atia na kati na bino, oza accès oyeba système oyo Nzambe atia na kati ya mpo bino mpo évoluer. Baninga nyonso nyonso wana baboma boma bakase yango. Donc mino azomiyeba so te. Maintenant, que voulez-vous que to évoluer? Mondele asali baindustrie na profit ya nani? Na profit ye moko. Asali na profit banoir te, profit, parce que il a fait ça pour empêcher que bino bokela te, pour empêcher bino boévoluer te, puisque ye afo asala, apesaka bino. Mais cela veut dire que bino fo bozala bokoma bato moko boye, kola bobizengi moko boye, bosala eloko te. Ye asalaka nyonso, atekelaka bino. Donc c'est comme si tout un système ezali enrichissement mondele. Le blanc vit pour ça. Baindustrie omonaka oyo, yango ezotonga baEurope ti yango tonga États-Unis. Bomona poto danger o poto paradis, mais baindustrie oyo importe na Afrique, bolobaka eloko wana. Tongi biso baindustrie oyo te, bolonga bokende yango. Soki baya na minduki, bakopesa biso babomba wa te. Na Est bozomona, na Est kuna guerre esilaka te. Baowela nini kuna? Kuna ti bape oyo baimmeuble ezalaka te, soki nini, mais ka zama na zama bikoyoleza, parce que bayebi ke bomengo eza wana. Baindustrie na bango yango ezwa bomengo mpo kuna bango babonga. Donc baindustrie ozoloba wana, et ce n'est pas profit pour les Noirs, parce que même Léopold II alobaka na discours na ye, alobi ke non, ke installer les industries oyo ekosala mpona bénéfice na biso. Voilà pourquoi nous avons du mal na kati ya bapays, na bamboka na biso. Lelo oyo président awuti na aleki na pouvoir, mbango akenda koluka bainvestisseur. Il est incapable de créer les moyens d'entreprise oyo ekosala, oyo ekozala durable, afin que notre peuple ekufa nzala te, mpo bacomprendre ezala seko na seko. On est incapable. Faut tokende kolela nsima mondele. Mondele aya koinfluence, mais ntango mondele aya koinfluence, ayaka na bacontrôle na ye, ayaka mpe koimpose bino système mosusu. Il faut l'accepter. Moko mosusu, soki omoni kaka te oyoyiba mingi, biso yolia bien te te na yo. Soki akoyi biloko, chômage ekoti na mboka ti puisque 90 % ya population wana ezosala pa mondele, ezosala pa bakompe na mondele. Soki mondele akangi biloko, bana bato wana bakomi na chômage, bakoma so kutu kofuta bandako te, bana bazotanga te. Emaka nini? C'est pas une révolution totale? Ntango na révolution totale, yo ntoko président osala nini? Olobaki opikile po peut-être osala makambo moko boye mpo na bolamu ya mboka oyo, na bolamu ya peuple, mais peuple etelemi, bakomprendre ezoleka finalité. Osali nini? Okocéder, okocéder. Donc bango akosala te ke moko tocréer bakomprendre na biso moko oyo kozala peut-être ya bana mboka ya mondele te. Toza incapable. Voilà. Donc baindustrie ezali mpo na bénéfice na biso te. Matondo mbuta. Me motuna ezali na mboka ya biso mpe bandeko bao se plaindre, balobi c'est comme si na kati ya biso moko bayindo ya de ceux qui ont opté système wana oyo ozolobela wana, parce que ebele mpe bazotravailler na baentreprise ya bafrère na bango bacongolais, bafrère na bango baafricain, mais bazotombe bavictime par rapport ya système colonial oyo ozolobela wana. Mais comment na kati na biso moko déjà eza na bato baza pour système wana? Nayebi te na côté wana esengeli na biso tosala nini, parce que ozoyesa biso, olobi esengeli na biso tocréer baentreprise. Certainement to wana bandeko na mboka na biso baa na bamoyen ya kosala biloko wana, mais bango mpe so bazomaltraiter bandeko na bango bayindo. Par rapport à ça, mbuta, qu'est-ce que l'on peut faire? Qu'est-ce que vous proposez? Mais le problème ezali ndenge nini? Omoni, l'homme noir a été mal éduqué par l'homme blanc. Naturellement, l'homme noir n'est pas méchant. Soki génétiquement Moyindo aza méchant te. L'homme noir n'est pas fait pour que a faire souffrir ou qui que ce soit, ezala o mundele o soki noir o a matete ndeko na ye te. Mais c'est une éducation oyo tozwaka yango. Omoni ke même babato ya préfère asala pa mondele ki pa moyindo, parce que ndeko nde moko azomatete. Mais tout ça, c'est un système. Même temps, omonaka même na kati ya science, la franc-maçonnerie. La franc-maçonnerie, tu vois que non, que les blancs na kati ya franc-maçonnerie bazalaka na balota mosusu, na bafie mosusu balanda na kati ya franc-maçonnerie. Mais là, il y a plus de sacrifice koto babomaka bato na haine nyonso wana, tutu bapusa epa banoir. Ozona bapusa epa banoir. Okomonaka na kati ya franc-maçonnerie, so omoni un président, toloba Emmanuel Macron, soki ozwi même wana un président kekola ya Afrique oyo, so otali bango na nani moto abomi bato, omonaka noko président Afrique abomaka mingi par rapport ba bamindele. Mais omonaka noko ye aza grand maître, mais yo moto oboma bato ebele, yo ozaka na nsima na ye, ye aza grand maître koleka. Mais soki toyeba taux de sacrifice asali, yo osali kutu ebele. Donc on nous pousse celui que tosacrifie baâme na biso pour leur bénéfice. Bamwa entreprise oyo na wana, mais la majorité, ceux qui détiennent, baza kaka système nini? C'est le même système de l'homme blanc. Donc lelo oyo oza ta système na bango, mais on t'empêche que na okosunga bandeko na te. Il faut souffrir te faire pour que yo ozalaka na pouvoir, po okendeka libo, po affaire yango esimba, fo bato basouffrir. Ntango bazolobele mabe, yo ozozwa lokumu. Mais chez eux là-bas, c'est le contraire. Ozolanda? Donc ezali mpasi. Voilà pourquoi, si nous voulons créer des entreprises, il faut créer avec un autre système à nous, système na biso moko, oyo ya biso moko, n'a rien à voir avec l'homme blanc. Tozali capable tosala yango, parce que nous ne voulons pas chercher. L'homme noir veut seulement que no ke basalela ye, batie na mesa, alia, atonda, atia makelele, amoni que ça va. Non, parfois il faut aller chercher. Omoni, connaissance balukaka yango, faut tokoka po faut kenda mozindo afin ke bafungola bino, bakitela bino baformule oyo kosalaka no ke mpo lobi lobi mpe ke bolongaka ta système mondele. Cela existe, bazali, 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 parce que c'est nous-mêmes, nous sommes des fainéants. Tozolinga te ke no ke tosalaka no bon, todestin ke no tozonga sikoyo rien. Mpe kolia, toza baterre fertile, tozalaka nango. Olie mokoko, olia manga, olie manga, kokola, obwaki, oloni yango, teme yango moko ebimi. Mais moke na poto, mpo ayona eloko, fo atya ba engrais chimie, banini, fo atya bamécanisme ebele mpo biloko ebima. Mais biso toyebwaka na nzela, eyebima yango moko. Mais ça nous empêche sikoyo ya kosala agriculture bien. Tosala agriculture te, tosalaka l'élevage te. Tout ça, faut tolia matabela, fo ekuta poto, olia mwa soso, fo ekuta poto. Mais non, que voulez-vous que donc na modèle nde tomedi, tozalaka éducation kopola wana, to évoluer quelque part? Il faut tozala bato ya bonne conscience, tokanisa malamu. Matondo mingi, mbuta muntu. Nasengi na bandeko nyonso, en tout cas, veuillez partager massivement la vidéo pour permettre na bandeko nyonso balanda émission na bino préférée, Sous la lumière, na chaîne na bino haut-parleur. Et puis abonnez-vous massivement si c'est pas encore fait. Bacommentaire na bino esalaka biso bien, mpe botinda bongo mituna na bino, ekozala une très bonne chose. Mbuta ne Ngunza Congo, nalingi tozonga maintenant mwa moke na mpona mona tobimaki mwa libanda moke na vif ya sujet na biso. Mwana oyo abotami bongo na poto, akoki kobotama na France, akoki kobotama na Allemagne, na Belgique, na Londres, na États-Unis, na bapays ya bapaya, oyo papa na mama bayebi koloba langue natale na bango te, e ayoka nanu bainformation ya boye te, c'est sa toute première fois de fois alanda émission ya boye oyo epesa ye éveil. Donc na ka wana, mbuta moto, esengeli na ye asala nini? Akoyeba langue na ye ndenge nini? Mais omoni ke voilà pourquoi esengi, il faut tosala bacentre culturel oyo africaine ya biso, donc centre culturel Congo. Donc esengeli baoyo baza na bamoyen basala centre culturel Congo, oyo bato oyo bayebi koloba balongo na biso bakozala baprofesseur mpo bayekolisa bana balongo. Moto oyo abotami na États-Unis, soki alingi ayekola langue ya droit, akende koétudie. Bon, nakoloba eloko moko boye: moto abotami na Congo, akona koma ayebi koloba anglais, akende na États-Unis te, akende na États-Unis, akende mpe na Angleterre te, nayebi koloba anglais, asalaka ndenge nini? Est ce que ayekola yango mpo bamama na balakisaki anglais wana ou to akenda koyekola yango na centre de formation? Ozolanda? C'est parce que tozali bato tozali sans vision. Toza kovivre kaka mpona mpoka elinga kovivre, mais tovivaka te. Nous sommes des gens sans conscience. Totambolaka makolo likolo, motu na se, parce que omoni keno ke génération na biso se souvenir te epai towuta, epai tozali, balongo na biso tozoba koloba yango te. Sikoyo génération oyo koya, tokozala ndenge nini soki tokobunga? Parce que motu moko akoya boye, kenoka nde eza bongo, moi lopango oyo ezalaka ya ngai, papa na bino atekelaka yango boye boye boye. Lokola oza ba archive wana te, moto na ye akosi, ya trompe yo. Yo moneka na kaka ya soki avi lopango ateka na ye, donc biso alobeli be lopango oyo eza molokuta. Donc c'est comme si mindele akouta mpe Afrique, bana biso oyo bakotika bino Afrique, Afrique oyo ezalaka bino te, ezalaka biso ya mindele. Kutu Congo biso boye boye, bakobeta lisolo moko boye. Lokola totika ba archive pa bana biso, tobeta yango lisolo ya Congo te. Ils vont faire, ils vont céder, bakocéder babilo wana ekomi ya bato mosusu. Donc bakomi bato moko baviva na globe terrestre oyo bazanga babele. Beaucoup d'entre nous bayebi histoire ya famille na bango te. So biso donc betaka histoire ya famille na bino, ayebi yango te. Outaka, bauta wapi, bango na bino banani, bu ayebi yango te. C'est très grave. Alors l'existence d'un peuple, d'abord toza kati ya bafamille. Quand tu existes, il faut, quand tu dis que j'existe, ça veut dire que tu ozo faire que exister famille na yo, ozo ko faire réincarner, c'est-à-dire bas esprit ya famille na yo, ozo ko représenter bango na mokili oyo tozali ya bato basala bomoi. Mais histoire ya famille na bino, oyebi yango te, bouta wapi. Donc ozali moto moko sans repère. Soki ko nazali congolais, mais oui, congolais ezali globe terrestre ya Congo oyo ezali plusieurs ethnies. Mais soki ali kotuna ke noko, bon, ozali congolais, mais sikoyo oza moto ya wapi? Onga na moto ya Bandundu. Bien, Bandundu, famille nani? Osuki wana, oyebi te. Ozoba. Donc vraiment, c'est très grave. Matondo mingi, mbuta. C'est très grave. Ok, en tout cas tolanda mpenza na bokebi makasi. Olobi c'est très grave. Boye na basinale bandeko na biso, c'est notre première partie sur l'importance de nos langues, soit mabomba minino ezalaka na nsima ya balangue na biso. Mais mbuta muntu, tomoni bandeko na biso bakabaliste ba balobi na kati ya balettre hébraïque, les 22 lettres hébraïques nde ebombi basecret ya tous les 22 arcanes oyo baaprenaka bongo na kati ya kabbale juive. Mais toa na mposa sikoyo toyeba biso mpe na balangue na biso, bamabomba minino ebombami na kati, mbuta. Nalobi ya bakabaliste wana bazali bamindele to bayindo? Bakabaliste wana bazali bamindele. Bango bazodévoiler bamakambo nini ebombami na kati ya balangue na bango. Sikoyo ya biso, toyeba mabomba nini ebombami na Kikongo, na Chiluba, na Lingala. Matondo mingi, mbuta muntu. Omoni mokili oyo tozali, omoni, quand on parle de la conscience unique, hein, conscience unique, c'est tout un système. Ezali bonzambe na kati, ezali batradition na kati, ezali ke boyebi, ezali savoir d'un peuple, balongo na bino, tout tout qu'on appelle. Donc vous êtes dans un globe oyo bozali koenglober que vous représentez un seul peuple. Voilà, nakoloba boye: bakabaliste balobi wana, balobi selon bango, selon bango bazo comprendre bonzambe oyo ya bango, selon mayele oyo ndenge bazo se connecter na monde spirituel oyo ya bango, bazo koexpliquer. Donc yo so okoyi otoko moyindo, okoki koyekola biloko wana, ça n'a rien à voir avec toi. Même so oyo naza grand kabaliste boye, oui, okoki koyeba mayele wana, c'est vrai, mais okende au-delà te, parce que ezali ya bino te. Toujours tu auras des limites, tu auras des limites. Ozolanda? Wana ezali ya bango. Sikoyo ya biso, mais oui, na kati na biso, na tradition Congo, biloko wana ezali. C'est parce que biso moko toyindaka te tovaloriser oyo ya biso, parce que eloko ya mpe ya mabe eza kati biso, toza to bacomplexe. Eloko yalaka biso ezali complexe. Or complexe eza eloko ya mabe. Complexe oyo ezali eloko ya mabe, c'est-à-dire tomonaka no ke oyo mondele asali, oyo mondele oyo alobi yango bosolo, mais ozomona monoko ya monoko ya ndeko na yo, ozomona ke noko eza balokuta. Ezali complexe. Et puis tofu totika mpe badistraction, parce que congolais aza mama na distrait, distrait ya kosala kutu te. Aza, c'est-à-dire distrait ya kosala kutu te. Donc il préfère suivre biloko ba buzoba oyo ezanga ntina, oyo ezo koapporter ni rien, mais que d'acquérir la cette connaissance oyo okoki kotransmettre na génération future. Ezali mpasi. Donc oyo olobi kabale, ce sont des cabales juives. Tolobi ya bajuif, est ce biso tozali bajuif? Biso tozali bena Congo, toli bajuif te. Mais il y a aussi un problème par rapport à ça, pour la Il y a de ceux qui disent que les vrais juifs, ce sont les noirs. La confusion, on a 400 000 euros en ligne. Ah bon, mbuta, yango omoni nalobaka boye, oyo les vrais, ce sont des noirs, ce sont des histoires. Parce que soki bayebi, soki oloko banda kodémontrer yango, ce que toi tu as vu, oyo omoni yo, ce n'est pas ce qu'on t'a raconté, mais moto kozala incapable pour expliquer. Moko mosusu te, tolobaka yango, faut nano ovivre yango mpe nano. Yango elobi epa noir, toza ta distraction, parce que on nous avait dit les noirs bayaka bajuif. Après esala biso nini? Alors la vraie question ezali ke toyeba nini tokoki kosala mpo toévolue. La question pose là, soki toyebi biso, tata na bino azalaka président, azalaka boye, papa na bino Mobutu azalaka 30 de pouvoir, yo ozosouffrir, ovotokono ekomi epassé. Donc c'est là que Mobutu ntango azalaka président, allez, donc allez, ozwi lokumu ya Mobutu, omilakisi yango, alors ozosouffrir. Ololuka nanu solution oyo esalaka noke nabima na kati ya mpasi oyo nga nazali, nakosala nini mpo nabima kati ya mpasi oyo nazali? Mais yo ozoloka makambo oyo eleka. Donc les noirs vivent à l'impassé, makambo eleka. Et puis parfois quand on vécu, parfois ce n'est pas aussi la vérité. Qu'est-ce qui prouve que noke ezali mpe bosolo pour interrogation? Donc esengeli totala makambo ya réalité ya lelo oyo. Tokosala nini mpo totika asasif na bana na biso oyo bakoya? Yango bakosala mpo baévolue, mpo baloba na kati ya lowumbu oyo tozali. Voilà la vraie question, yango wana tokosunguma makambo, ce sont des histoires, oui. Matondo mingi, mbuta mutu. Namoni basignaler nga ke tozochute déjà. Boye nde na signaler bandeko nyonso ke oyo ezalaki bongo première partie na biso. Na deuxième partie tokokɔta susu na bozindo makasi. Napesi en tout cas matondo mingi, mbuta mutu. Na 2 minutes, pendant 2 minutes, maloba no asuka eza nini po toclore? Matondo mingi, mbuta muntu. Maloba na ngai ya suka ezali: totika kovivre na baprophétie, totika kovivre par les histoires passées. Le passé, c'est le passé, le passé ne revient jamais. Malgré le passé eza baarchive oyo esalaka po tokumba prison na prison na biso bien, mais sauf que cas ya biso eza différent. Cas na biso osalaka, donc il faudrait prendre conscience que vie ya lelo oyo, tokosala ndenge nini po tobika, tobunda mpo lobi ya babana na biso ezala malamu, bakota so na bowumbu oyo biso tozali te? Parce que je ne vois pas que noke bana tozobota, tokotiela bango héritage nini? Tokotiela bango comme connaissance? Parce que nous savons, sur le blanc, bana wana bayebi déjà système ezali. Ntango mwana azokola, abota, ayebi déjà ke biso tozalaka butu. Donc mwana wana azotia eza na héritage, donc c'est une continuité. Baoyo bakoloniza l'Afrique, ce n'est pas Emmanuel Macron, François Hollande te, bazalaka te. Mais vous voyez aujourd'hui, François aye komaintenir toujours baarchives eza wana, Emmanuel Macron komaintenir toujours, baJoe Biden toujours. Mais na ntango kala bazalaka te, mais comme aye komona baarchive eza wana, donc bango baye mpe bakokisa oyo balobi, donc bayi kobakisa lisusu mpe mwa ndambo. Mais biso archive eza te, tozovivre kaka bato oyo, c'est-à-dire tozangi sans projet. Donc ezali mpasi. Yango wana bandeko, totika distraction, tosika distraction. Il faut tozongisa conscience en place, toluka tokosala ndenge nini. Nous avons la solution, parce que il manque la volonté d'aller le chercher pour te comprendre. Matondo mingi. Matondo mingi, muta mutu. Matondo mingi na bandeko nyonso balandi biso na mokili mobimba. Nayebi ete bozalaki tellement ebele, bandeko ya Allemagne, ya Égypte, ya Londres, ya Suisse, ya Angola, ya Dubai, partout dans le monde bozalaki ebele. Napesi bino matondo mingi, bandeko ya Guinée, ya Maroc. Boye mpe matondo mingi na mbuta Kimpiatu Kipekapeka, toyebi ete azalaki devant l'écran mpona kolanda biso. Tobosani te Toshanvumbi le boursier. Toshanvumbi le boursier azalaki wana mpe mpona kolanda biso. Okomisela biso mpe bambote na Alain Mobondo, Paulin Malundu, Grand Maison. Bambote ekóma na Jansi Mayasi, Force ya Italia. Toshanvumbi ekosala biso esengo mingi. C'était votre frère Matondo Mudi Pongi, modèle pour des générations futures. Nayesi bino en tout cas bosabonner massivement mpe bopartager massivement vidéo na bino. E ngai na bino tomonani bongo na prochaine émission. Ingeta.